Pembeni vraiment, donc nayebi te baovivre nini, baozwa mpe pongi. En tout cas, bomeka mpe kotala ka ya kote oyo, bakonzi, botala vraiment ka ya bato ya kote oyo. Tala ndako wana, vraiment bato nde bazovanda oyo mpe kutu déjà banda ya kotonga mopanzi, mais érosion. L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Voilà, merci na bino nyonso, fidèle internaute partout dans le monde. Mbote na bino nyonso partout bozwami, partout dans le monde, na kolanda Zoé Matoko, le sénateur à vie de la presse, awa na Tolobela Vie. Voilà. Lelo tosalaki descente na cadre ka ya parcours ya éco du parcours. Tolakisa bino secteur oyo oyo otala ndenge ezaleli érosion oyo oyo. En tout cas, toyebi te esalama ndenge nini. Oto eza nzela nde bozomona, nzela emata wana. Donc bato bavandaka, oyo eza ndako, oyo eza ndako bato bavandaka pembeni ya libulu. Donc na se bomona bino moko ndenge ezaleli. Donc Congo toujours baproblème quoi, problème sur problème. Omona kuna mama na baplace ebomona na mosika kuna. Donc toza na Selembao, na commune ya Selembao. Donc omona oyo eza érosion, niveau esali ele bapale, mais bato baovanda kaka. Pourquoi, toyebi te. Pourquoi, toyebi te. Place ya kokende eza te. Mwa bandako, baovanda toujours na état oyo. Donc mawa plein. Bakonzi, gouvernement, tosalaka boye pour que gouvernement etala baplace ya kosala yango nde place ya kosala yango oyo fulu. Donc odeur moko eza ya kosalama te. Bomoni vraiment place oyo ndenge ezaleli, boyoka mawa ba diaspora. Tala mwana azomata. Donc mawa plein. Toluka mpenza ke, attention, toluka mpena ke to tomona place oyo. Toza na commune ya Selembao, toza na commune ya Selembao. Donc soki vraiment bomoni video oyo, boluka mpe bo tokita moke mpo tolakisa bino mpe na se. Bakonzi ya mboka, boluka bosala, parce que bato bakovivre na bacondition oyo te vraiment. Nde bozomona kuna na bangambo kuna mpe bato nde bomona na mosika kuna, j'espère eza bamakala, bakomina bamakala tout consort. Tokita moke, tolakisa bino lisusu, bomona bino moko place bato bazovanda, vraiment déplorable. Donc tokita malembe malembe tina komona se na kolakisa bino place nauti. Voilà, nauti likolo bongo kote nauti na cadre ka ya kotambola. Ota bandako, bandako wana déjà ekei na ekomi na suka, mais bato bazovanda kaka. En tout cas mawa, donc mawa plein. Tokita toujours, tokita. Donc solomo eza na fulu oyo, mais na comprendre te, bato baovanda kaka, pourquoi? C'est-à-dire place ya kokende eza te. Awa omona misala bazomeka mpe kosala mpona koluka kokanga érosion. Donc toujours na Tolobela Vie nde bozwa biloko ya boye. Bosabona mingimingi na Tolobela Vie. C'est votre humble serviteur Zoé Matoko, le sénateur à vie de la presse. Voilà, omoni place touti, nauti likolo kuna, naokita. Donc mpona komeka mpe kolakisa bino bato baovanda place ya boye, vraiment ba érosion, mais baovandaka, c'est-à-dire place ya kokende eza te. E bamvula ndenge ezobeta ya makasi mikolo oyo, toya kaka boye, tosutuka, bato bakufi, bakei. Donc en tout cas, peuple ya ndenge nini, mboka ya ndenge nini ezondima ko ke peuple nango basouffrir boye? Nyonso ezali, togangaka cuivre, coltan, diamant, nyonso ezali na mboka oyo, mais zwa sikoyo oyo nzela. Oyo nzela, nzela place oyo nzela mwa nzela oyo donc nzela mosusu ekiti na se wana mais tokita na biso te, toyebi te tokebima place nini. Tomeka kaka kokita moke mpona cadre kaka ya kolakisa. Tomeka kaka kokita te, okweya pamba. Oyo mpenza nzela bato baleka. Sikoyo imaginez vous kote oyo bato bavandaka mpona kozanga ba place ya kovanda. C'est ça. Tosenga kaka na bakonzi vraiment ya Congo, botala population ya kote oyo. Eza na Selembao, donc Selembao ya kote ne bakota Ipene. Donc Selembao bakota Ipene wana soki oza na arrêt ya Ipene, et soki oza na Ipene précisément bakote ya avenue Yumbu, bakote wana, donc toza bakote wana kote tozali milieu oyo kote, donc Selembao, toza na commune ya Selembao. Selembao non, non loin na Ipene quoi. So oza vraiment na avenue Yumbu, bakote toza yango, donc nsima nango quoi, nsima ya supermarché SK. Voilà, toza na nsima supermarché SK oyo ya Ipene. Donc so ozaka na nsima supermarché SK ya Ipene, otuni avenue Matondo na basima nango, donc toza bakoto. Mais eza commune ya Selembao. Bino moko botala ndako wana ndenge eza pembeni vraiment ya kokweya. Alors bato baovanda kaka. Bakonzi ya Congo, e Fatshi Béton, président na biso, président de la République Fatshi Béton, notre gouverneur Gentiny Ngobila, gouverneur de la ville, Gentiny Ngobila, papa na biso, botala peuple ya koto, botala vraiment bato ya koto nde bazovivre. Donc na plein komona kuna na mosika bato mpe bazalaka zalaka na bango. Donc oyo eloko intéressé biso beaucoup plus makasi ezali ndako wana bozomona ya hangar, niveau ezaleleli, donc pembeni vraiment. Donc nayebi te baovivre nini, baozwa mpe pongi. En tout cas, bomeka mpe kotala ka ya kote oyo, bakonzi, botala vraiment ka ya bato ya kote oyo. Tala ndako wana, vraiment bato nde bazovanda. Oyo mpe kutu déjà banda ya kotonga mopanzi, mais érosion eye kolia yango. Donc nyonso oyo bato baovanda boye mpona nini? Kozanga place ya kokende, kozanga misala, kozanga misala. Po moto so aza na mosala, akondima te ovanda baplace ya boye. Donc nde bozomona kaka Kini, toza na Kini, toza na province moko boye te ya mosika te, na intérieur te, mais toza na Kini, na capitale. Donc yango tosala video oyo vraiment eleka na Tolobela Vie, parce que na Tolobela Vie, toyebi ke bakonzi botalaka nde botala boye, bomona vraiment ka ya milieu oyo oyo, ya milieu oyo oyo. Donc mawa plein. Donc kuna na se vraiment tokita te, mpo nayebi te soki tokiti, tomata ndenge, tozonga koma, tozonga koma. Yango nasuki awa wa place oyo, yango nazolakisa bino commune ya Selembao. Donc Selembao oyo ekangami nango kaka place oyo toza, ekangami nango na Ipene, ekangami na Ipene. Donc soki obimi, omati, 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 okei ti likolo kuna, obimi macadam, ale opusani, obimi na Ipene. Mais tala sikoyo bato baovivre kote oyo. Imagine, botaka bino mo bandako oyo oyo eza nango pembeni mpenza ya érosion. Bana mike mpe baza wana, donc mawa plein. En tout cas, bakonzi ya mboka, bosala quelque chose mpona bamilie ya boye. Richesse oyo tozalaka nango, makambo oyo tozalaka nango na mboka na biso, toki kozala boye te. Mboka ekozala boye te. Toyokaka toza na barichesse ya makasi, mais pourquoi sikoyo bato bavivaka na milieu ya boye? Pourquoi misala eza te na mboka oyo eza na barichesse ebele? Pourquoi chômage eza makasi? Awa boomona mai ya Kalamu ebandi nde place oyo. Mai ya Kalamu oyo boyokaka ebandi nde, source nango yango wana na se wana. Bomona eza mosika mwa, tokita kuna eza te, mpo nayebi te nazonga ndeni. Toyebi nzela yango vraiment bien te. Nde boomona wana, tokoprofite tozwa vraiment baimage. Vraiment botala place oyo. Nayebi te soki année oyo esi esilaka, ekozala nango kaka bien. Donc vraiment déplorable, mawa trop. Bakonzi Bakonzi, gouverneur de la ville, tala vraiment place oyo. Place wana bato balalaka, wana bomona eza bandako bato balalaka en pleine capitale. Donc c'est ça, ata bana omona boye place awuti, on ne sait jamais, mais azomata kaka. Donc mawa plein, bana classe bazokende classe. Donc nasa bonjour, ovanda na se. Ok, donc c'est ça nde bozomona kaka, bomeke mpe kozwa solution vraiment ya mwa bien mpona secteur oyo. Botala mwana classe aokende classe ya mbote. Ovandi kote oyo, outi wapi? Oh, ekole ezala na se boye? Ekole nini? Ah, donc nde nzela oyo ekenda ti ekole. Kombo no nani? Oh, kombo na yo babengaka na ndako nani? Machuda. Bo na classe babengaka nani? Kunga. Ah, ovandi wapi? Biso tovandi boye na quartier Kimu, avenue Bato. Ah, kuna likolo. Ah, ok, c'est bon. Merci hein. Ok. Donc mwana auti classe. Auti classe no botala vraiment mwana nchiki. Botala na botala na mwana bino ye auti classe. Botala kaka donc botala kaka. Mawa plein. Mawa plein donc bakonzi en tout cas botala vraiment ka ya peuple, botala ka ya peuple. Bino mo botambolaka na bajeep te, bovandaka na baplace ya babien bien te, mais peuple oyo bavotaka bino baosouffrir kitoko te. Peuple oyo bavotaka bino baosouffrir ta milie baovanda, mais bino bozolekaka heure nyonso na bajeep, boza wana, boza ya kovimba, donc bagarde sécurité tout consort, mais peuple oyo evotaka bino azosouffrir en tout cas kitoko te. Boni boni oza na mbongo mais peuple no azosouffrir, okoka kosalela peuple nzela te, ozokoka kobongisa baplace ya baboye te. Donc yango biso na tolobela vie, tozomeka mpe kolakisa pour que ntango bokomona, tomeka mpe kolakisa. Donc mawa plein, toyaki kolakisa bino awawa, tokolakisa awa bakonzi bomeke mpe moke kotala ka ya koto oyo ekosala bien. Alors fulu mpe yango eza pembeni awa, donc fulu yango oyo bato baovanda na fulu, baovanda na érosion. Donc Sodome, vraiment Sodome, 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 Sodome. En tout cas, restez toujours connectés sur Tolobela Vie. Toza wana mpona baréalité ya Kin oyo toza na Kin, toza na biso na Bandundu te, na Bakongo te, na baprovince ya libanda libanda te. Donc toza vraiment na capitale Kinshasa, République démocratique du Congo. Ezalaki bongo Zoé Matoko, sénateur à vie de la presse. Ntango namoni impressionné nga, nalakisi biso. Voilà, botika malamu. Ngai na continue na ngai nzela na nga. Mai. Donc voilà, na continue nzela na ngai, tobandaki kaka koleka yango, toyaki tomonaki tolakisa moke na bandeko nyonso baotala. Bino moko botala kaka fulu fulu na ndako wana. En tout cas vraiment mawa plein. Botika malamu, restez toujours connecté sur Tolobela Vie. Botika malamu, bomoni place nazalaki, bomoi bino moko pema. Donc pema nakita boye na se pour que na nazwa quelques images. Alors botikala malamu, botikala malamu, bongo kote nayaki. En tout cas, restez toujours connectés sur Tolobela Vie. Donc Zoé Matoko, le sénateur à vie de la presse. Bye, ciao. L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Feu! Feu!